Bapene na nini bazosala esika oyo? Qu'est-ce qui se passe? Hein? Pai Mani, mais problème nini yango? Hein? Tu vas tu vas tu vas porter. Bon, faut personne boye vraiment. Ah. Okanga nani yango? Pourquoi pas Emmanuel na véhicule bona kutu boye? Tala papa. Voiture na yo ozali kotungisa ngai papa voiture otie liboso ya ekole mpo na nini voiture na yo yango oyo mbuta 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 eza bandeko na ebele misusu baza na poto bamosusu na états-unis misusu na brazzaville misusu à travers le monde na kisasa mama mpe ye wana azalaki témoin malemi malemi na mama ta likanisi boye papa charles ta likanisi boye papa armand soki esepelisi nzambe okende te na suka il fallait pesama le 11 mais depuis ya bato wana batraine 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 mikanda ebimi kaka lelo na ntongo yango wana omonaki totungisi yo. Patrick, papa, papa, voiture biso natambola nango na mokili ya nzambe oyo naokende nkamba naka na nsima camion mama na papa na 32 32 ntango camion ezonga na nsima nazonga kaka mama tuni papa ape mwana nani nani o chef oyo patron na kati ya motuka chef na nsima camion tozongaka apisaka mbongo na ye abengi passager apesi ye voiture depuis papa kende na nsima voiture nga nakanisaki ta ezalaki blage nazalaki kosala falfe Patrick nazala nazala te bobosana lopango te bobotama na lopango moto akosupporte maternité na bino.